Totosa baboti na biso, tosalisa bango tango iso, papa nyonso aleka. Bonjour papa, mama nyonso aleka. Petit, naoloka Sandrine. Sandrine, kombo kitoko bekoto na te nayoka ngo. Ah, mwa mwindo boye. Tai, mwa molai. Te, nayebi ye te. Ouf, mais avenir kikama yango te. Yango oyo mais Sandrine non te nayoka. Ah, mwa cicatrice kotama kiki boye. Ah, yaya batimba. Eh, boko nde Sandrine. Kone dodan 500 mayanti. Moyiba ba cantine bilamba na singa. Ah, te te te, wana ye te. Te te, oconfondre. Yo, azala mayanti moko. Yaya batimba na njuzi ti. Ye, etunaka na lopango wana ya polele place bateka fufu. Iya dodani akomi ya Sandrine. Lutte contre le tribalisme en RDC. Nkuli, tribalisme eza nini? Tribalisme? Ah, zela nanu. Mais oyo ezali kaye na yo te. Eza nde kaye na nga. Yo, tribalisme eza nini? Eh, eza boye. Eza lokola mavi oyo alambi atieli bebe te biloko me atieli nga te. Nazwi te. Tribalisme eza bato ya mitema mabe oyo baponaka bikolo ya kolinga to baoyo balingaka kaka bikolo na bango. Ah, nde mavi wa mokongo bongo alinga ma Saida te mpo ma Saida aza moswahili. Oui, nde naza boye nalinga tatu mukendi te po aza muluba. Kaka nde adefisaka ba mbongo boye. Nkuli, bebe tozwi 57. Pa Clement asiliki moko, abi kutu andosaka ya su libanda te. Pa Clement motema mabe, Yosefu kutu azwa 54 pourcent mais basalela ye feti. Eboyi okopa oyo bopone na Yosefu, Yosefu oza diplome. Nyonso eza kaka ba point. Kutu bebe to mwa moke, 57 ekoki ye. Yosefu nde mokolo, faut azwa ba point ebele. Nkuli yo vraiment. Eh nkuli eboya ya Aisha yo vanda libela. Nayebi wapi, nga kuna naza na mposa kende o. Ye na elanga banda komona yango te. Oyo kaka avolia kuli kende osukola. Ya Cynthia pe azala bongo. Ebongo so asisi olamba po atia biloko. Ah banonika basani. Ya Cynthia pe azalaka ka bongo. Apangusi ndako. Ya Cynthia asalaka pe ka bongo. Asukoli tina bilamba. Wana nde olekisi. Oyebi ye te. Ye Aisha akonika ata nzete paipai po atia bilo retard. Mwali, ozwi combien? Eh, nazwi 87%. Ebongo yo? Ah, nga nazwi 53. Mais mwali twandi ofanda na yo ba moko te. Kasi yo moko te. Obanda otriche kuna kombo na date. Olie triche ka ba réponse. Ebongo azali kotriche yo. Nazalaki kotala yo sosa yaka na biso obongisa. Yo okisi nga soni epa noko Bosau alobaki soki ozui ba point ebele akosombela yo ba uniforme ya rentree mais yo 53 vraiment. Koko yo moyebi mesa na biso nde azalaka jour wana mabibi atekela mba 14 mais mesa apesa 5 Où est le rapport? Kasi nga peti naza sika nazwa 80 mais mesa ekakola ba point na nga. Sikoyo ya mwali akakoli te koma ezalaki solde? Ah koko oyebi mese te akakola kuti na heure omoka oyo directeur ayebisi ye mese mavakala rende eza 14 heures ye aloba ah totiango ka 13 heures. So bosawa alandi nde nga mpe naye kolanda. Eh ya Aisha yo ovanda? Nkuli bongisela Aisha chambre biso tokobanda kolala na salon. Oye na mbetu te atolala na etoko. Nkuli awa Aisha ye zala nzinga nzinga mpo naluka moto akotinda soki azolamba. Nkuli, lelo oza na esengo te? Kasi ye Aisha ti aovanda na biso. Kasi bien ti, ando olamba. Biloko wana ezalaka kitoko te, akalinga Thomson na mafuta mbila. Ebo chaque jour ando akalingaka Thomson. Oyebi ye bien te, surtout atinda. Kuli lutu, kuli sani, kuli liboka pilipili, kuli nzeta fufu. Ndeti jour wana alamba likaya ba pambe. Me atindanga nake esombele mungwa.